Awa vraiment donc euh, basali yango kitoko makasi en tout cas. Vraiment c'est magnifique. Awa toza na kaka zone industrielle ya Maluku. Nakesomba ba carreaux. Voilà. Oyo bomoni awa eza ba bato ya misala bazosala misala na bango bango babandi bango babandi bazosala misala Voilà. Basali yango kitoko makasi. Zone industrielle eza kitoko makasi. Voilà. Tala misala nde baosala. Aza tokotoka. À gauche. Voilà. Tokomi na usine ya, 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 ya bakaro yango usine ya karo yango 207 mpe yango wana na liboso eye koluka baclient eye kozwa charge. Voilà, structure oyo bozomona oyo awa toza na zone économique na Maluku awa. Nga naye kosomba bakaro na nga yango nabi nalakisa bino nzela bino filmele bino nzela bomona ke toza na kati ya Maluku na zone industrielle. Omoni? Donc zone industrielle yango oyo. Tala ba structure nde basali awa. Vous ne pouvez pas imaginer.